Eza normal ce que tu fais. Omoni lelo na tosolola lokola bandeko te, lokola yana leki te, mais j'aimerais qu'on puisse parler comme étant le des amis. Et tu sais, nga azalaka lisusu awa te, je vis chez moi. Mais chaque fois ba rapport eza kaka exaucé, exaucé ozangisa mama kimia na ndako, exaucé ozangisa bayaya na ye ya basi na ya mibali kimia na ndako. Qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Naloba na ekeko te, naloba na moto. Je pense que je parle à une personne. Soki oloba na ekeko to oloba na moto, fo otika kaka maloba likolo etamboli, opesi kaka mbongo ya transport ti oyo okota na kati ya chambre na. Oh. Donc la personne que tu réponds de la sorte nga. Bosco naye barépondre mabe te, so masuba nde ezalaka essence oyo bana répondre mabe te, parce que soki yo obi okosuba susu essence te, wana bakangisi Kongo, Kongo ekoma na pasi. Donc toi tu es du kilo, hein? Ofana aza pepe lokola triplet. Nzambe na ngai. Donc par rapport au baopesi na ngai wana, ngai na ye nasola na yo étant grand frère na yo, mais exaucé, tu oses ya komanke nga du respect et puis wapi na balabala. Ofalaki emanke le respect na église wana te yo. Je sais pas, tu es ensorcelé? Envoûtement ya quartier oyo toyesika to nini? Je sais pas, exaucé ozalaka boye te? Qu'est-ce que, où est-ce que tu as ramassé ce comportement? Nga napesa bino bacommissionnaire mpo baluka ndako. Nzambe na ngai. Moto ozwa botuna notice ya quartier te mpo wana. Donc na miso na nga moko eza baoconfirme nga mona oconfirme babétise oyo ozosala. Et tout ça, qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Eloko nini na yo ezosimba te? Yebisa jipe basolo oyo ye nango so otiki wapi nakende ya omonga so ozokenda nga boye oyebi nga bien. Ye mpo obosani nga te, naza impoli mpona ndima na nga nkuba, parce que na mwa moke soki yo soki napanzi na esengo na quartier etongo ozala awa obanda kosuba esalo ndeni. Et tu sais, omoni babétise oyo olingi osala na nga wana, babétise oyo olingi osala na nga wana, babétise oyo olingi osala na nga wana, gare à toi. Eza peut-être pour une première na dernière fois nga nalongi bitambe na nga place nazalaka naye mpona yo oloba makambo. Moto atindaki invitation aza te. Peut-être omwa nde tika yo so opose na question na répondre lokola journaliste na invité. Moto atindaki invitation aza te. Naolobaka boye na monoko ya motu te, naolobaka boye na mongongo ya motu te, na mongongo na nga moko. Donc ata yo prophète nde fo oyeba, ata tolobeli nga 40 fois, soki na change te, na change te. Yo moto oyaki fo longo mpo nga otikanga kaka awa. Mwana eza nini na yo? Donc yo na miso no mokolo azalaka esu te. Bo mokolo azalaka te nde tosola ti obavete ando biso minute. Mama ozo répondre na nga. Yo pose nga soko baquestion. Ozoyeba no écart yenga na toza no. Écart ya wapi? De États-Unis ti Lufu. Merci, merci beaucoup. Yo ndenge osali ndenge nini? So oyaki oloba eloko so esila kotya nanga kiti. Kiti ya nini okoti? Kiti oboyi, moto oyaki na kiti oya plastique. Exaucé, moi je pense que yo délivrance no esenga mpena ke tokangi yo no basinga, tobeti yo fimbo, apres toke tiko siko na église baodélivre biso, tokobeta fimbo. Wana soki esenga na conscience ta moko, ata na mina kanga motema nde bobetanga fimbo ti bomema na église, so na mina ochange te, na ochange kaka te. Azondima na mpe yango. Bofana nasala nini? Nani na la police? Oza na soni te? Donc tu avoues ça devant moi? Soni te, nasali nini? Na viole bamama nyonso ya 45 ans? Nzambe na ngai. Oh non, manke bato ya famille na, na manke bato ya libanda te, bato ya famille na soni. Donc eza honneur mpo na yo ozomanke bato ya famille na yo, bato ya libanda te. Soki biso moko bato ya ndako ozomanke bobo libanda. Kasi na manke mpe kaka po bato ya libanda na opesa bango mate ya paster. Ekomela mosusu, franchement eza normal te, oyo eza normal te. Eza normal mpe obala mwasi 4 yango azobota te, ya yo wana omoni Ya yo nini? normal te. Est-ce que Mwasi na ngai. na ngai na yo boza rapport? Oh, Eza exaucé. invitation. Mwasi na ngai. Nga mpe 4 ans impolitesse na tozobota nga. te, oyebi te lelo oni biso tosali mpo tosala 4 ans. Nga mpe ntina aza Impolitesse yango impoli. ozosalela yango banani? Osalela yango biso, osalela yango banani? Bosco ye ti azobota te wana, nani asime soni wana bana bobala? Nani yako asime soni? Biso bafamille. Yo na nini? Na nini bo babala? Mpo nde nakenda kobala ye kuna, bino botiaki combien? Botina okata mangala be na okata wana monoko na yo. Oh, bolinga bolonga Nga na- otina mbimba miso batema yo mokutu libaya mobe eza likolo ya miso noko olonga te, olongolela nga poseta nini yango? Oh. Longa kota, kota. Yo moto Kota, okutaki kota. ngai na okota wapi? Récréation esili, fona zonga na salle de classe osala examen. Oh. Merci. Merci. Mona nga bato lelo oza niama, yo mpena niama ya zamba. Oyo ni ezango ke etikaka na zwa mbongo ya transport. Te oyebi no mpe nzela okokende oyo mo makolo ke olofanda na bato kefanda na banyama mpo comportement eza esu ya bato te eza banyama na nyama so na bani otambola kolonga ati zo bato babangaka bakokanga pa bala police mpo na kolia bato na nzela. Donc yo nde moto oyo osolola na banyama foki etikaka na zo. Pardon. Ekomi kindoki. Je professe. Nakata nanga.